kama kambo ya seni likambo ya sei ya representativité population esengeli bote na ka compte na yango mbote le peuple d'abord tozota la bino na bumbu émission kitoko ndeko zolo baba vérité kasi ndeko Félix ako sabiso te na deuxième mandat parce qu'elle a kaki biso déjà na 6 engagements o ya sali tolingi na tolingi ba ministre ya sika o na nutomona tomon o bilongi toyebite ah peuple lingi ba ministre ya sika c'est-à-dire ndenge na comprendre message na ye équipe gouvernementale o ba uti ko sala ba lingi komona mutu moko te longi ya mutu moko te sengeli ko rajeunir me ngai na kote na biso ya media na sengi kaka ndeko Patrick Muya ya zonga azala azala po asali musala kitoko eko mona na une nouvelle touche na kote médiatique bien que barate kote mususu po na résolution ya ba métier ya ba journaliste mais du point de vue professionnel asali musala kitoko na kotanga des derniers messages mbote le peuple d'abord bozali émission ya peuple bosunga Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na deuxième mandat merci to sepeli cérémonie le kanaki malamu mbote mwana ya mapinga ndeko azoloba bien me abeta sete makasi po na ville ya Kinshasa ponde Kongo bila fwemfwe na fwemfwe jeko kondenga vandi batika ye avanda wana na ngwende na ye merci population bo toko pusana na plenière pendant que toko solola na plenière na élu du peuple bokoki kokoma sans dérange pas mais bo bengate wana boko bebisa déroulement ya émission Moimboka réaction na yo nanu par rapport ya ndenge batu bauti ko réagir na ko enrichir en haut directement na leloyo le chef de l'état a koti déjà na second mandat na ye et sengeli a apporté une nouvelle touche aux population mona kité et na premier mandat population a mona bilembo ya malonga na deuxième mandat mais ndinga na ye na premier mandat ba critiqua ki ba entourage na ye ba animateur est-ce que na touroyo cabinet nanu ya tata mokonzi ekolo ba conseiller est-ce qu'a ko changer bango to a ko reconduire ba animateur ya équipe gouvernementale peuple a lobby awa linga mona elongi ya ba ministre o ba travailler te bilongi ya sika parce que second mandat ezali mandat moko crucial sengeli peuple mona bilembo ya le peuple d'abord. Merci na robanda na première question to préoccupation ya liboso mwana mboka naza koyebisa yo ke dollar oyo za kosenga na nonande te dollar wana 10 dollars to 1 dollar okobanda ko changer yango na 450 francs na mboka oyo na 450 francs na mboka oyo nde okobanda ko ah wana za ba discours wana za théâtre ko sala na za koyebisa yo ke bino eloko moko elekani na cérémonie wana e rappelé bino eloko moko te ya eloko ni komona mutu aye stadi fachi beton ndenge aza wana makambu ya Congo na second mandat oyo ezoko engager ye komona mutu aye na papier te azotanga discours na azosala discours c'est que makambo ya Congo ameli yango lokola nguma eza na kati na ye mais c'est un président intelligent il faut le reconnaître bisabino parmi ba président intelligent oyo baleka na Congo to na monde Fati Beto akoy kokoma 3e été komona mutu azako oui yango pe bandaka ko déranger ngai okomona mutu aye kosala discours maintenant ba papier ebele ebele eza lokola yo tata na kati ya famille ozosala projet ya libota na yo mais oye na bakaye ba non oye na papier donc soki papier eza te okobosa na makambo mosusu nde yango omoni posa na ngai ezalaka mukolo nini tokozwa president de la république oyo aza koloba makambo ya mboka oyo aza koloba kosala ba projet ya mboka sa papier lelo tomoni mwana mboka Fati Beto aye ye moko mpona kolakisa bakongolais ke non ndenge na ye awa na ye Fati Beto ya premier mandat te bandeko oyo bakoreconduire bango boke baboke baboke basunga peuple ndeko Luison ndeko Luison nous sommes suivis par des milliers de Congolais au likambo ya mboka ezan a porté moko national et ezan ko touché le vécu quotidien ya population lelo ko sala banzela ezali malamu pona biloko uta ba province ekota mais
population a remarqué ma casse na manda ya liboso ya tata mokonzi kolo Félix. Sa kombi ya loso emati, ekolo ya fufu emati, liboke ya pondu oyo na banda ku mususu balia ka omwe 3 liboke to 4 liboke. Me lelo pona ko sala ta wenze ya pambe sengel ko sala na 100,000. À l'époque vie, niveau de vie ya à l'époque na lelo ezali ndenge moko te. Lelo ba famille belé baza na besoin ya kolia Thomson ya Congo. Congolais tika la teka kana o ezali nostalgie na ndenge to tanga kabana na biso ba ko tanga biso moko te ko tanga ke to zali bongo na lac Albert, lac le plus poissonné, to zali na 3 couches ya mbisi pendant que congolais ye moko alia ka mbisi wana te. Et puis population ba autorité ya mboka balingi ba bete la kabango maboko. Alors le peuple d'abord ya population ezali wapi? Tozali na Thomson meto ko kende ko lukambisi na Namibi. Ça c'est quel gouvernement na kati na mboka? Merci mon mboka, tikanga pe na yebisa yo ke na koteli ba konzi ya mboka te, mais naza ko senga pe ba kongomani to changer mentalité. Biso moko na point oyo ya makambo tali social na kati ya vie na ville ya Kisasa, en tout cas bande ko to changer mentalité. Ndeko na kobete lo lisolo moko boye. Ezalaki na mikolo ya feriawa na lobi na beta mwa tour na kote ya bandeko bayebi kimbateke na kote ya mabanza, me mabanza po na zui transport ko banda mabanza ti na boulevard Lumumba, distance wana ya mulai na futi 500 francs ya pamba. Alors koya kokoma epa na ngai po na zamona ya Kingabwa, kokoma epa na ngai na Pwesho Kolongwa, boulevard Poilour pona kokoma na arrêt à Pwesho, bafouti singa 1000 fois. Alors ndeko, carburant na Changu, eza na prix mususu. Carburant na limité, eza na prix mususu te. Wana eza ko dépendre na mentalité pe ya ba congolais. L'état eza na responsabilité na ye, mais bandeko to changer mentalité. Mentalité na biso nde ko sala ke mboka epusana, sali biso population nde toza lokola fleur, toza lokola talatala ya mboka. Omoni mutu lelo soki auti Burundi akoti Congo po abona bolamu ya Congo, aoke na parler de la nation te, akoke na parler du peuple te, akotambola na ba quartier. Alors biso batoto vandi na kati ya ba quartier wana to luka to changer mentalité. Oui, l'état za na responsabilité na ye, même mwana mboka neti na kati ya ville ya Kisasa to na kati ya Congo toza frappé, toza victime na mentalité ya ba congolais. Ndeko wako Matisa ekolo ya fufu po aveni mobimba ye moko kaka teka ka fufu do rezo ya Matisa ile ekolo ya fufu yango wana. L'état za na responsabilité na ye, me ba imboka biso pe to changer mentalité na deuxième mandat oyo yope oteka ka ekolo ya fufu oza na responsabilité ya mboka oyo, yope oteka ka makala oza na responsabilité ya kobonga ya mboka oyo, osala ka transport, osala ka bisibye eloko nyonso. En tout cas to sala lisusu ba kampagne wana makasi ya changement ya mentalité ya ba imboka po kongwekende liboso biso nyonso, na tata mokonzi ya mboka na batoma ekolo tosi mamboka ekende liboso. Merci na yo biso nyonso tu main dans la main tosi mbana pona mboke kende liboso. Bandeko boko tala biso na Mombasa, boko tala biso na Muchacha, na Grand Equateur. Merci nabino ba imboka wanezali mboka ya Fanny Bomandeke, la crème de la République, na bosanite professeur Joseph Malasi na kati ya cabinet ministériel na kotanga bongo kombote. Bandeko bako réagir tellement ebele na kozwa message oyo. Losako na yo ndeko, le peuple d'abord. Losako na yo pe mwana mboka. Nazolanda yo na Masine na quartier 3. Na sepeli na makambu oyo Fachi Beton alobeli biso na stade. Kasi na sengi na ye alongola dollar na circulation po na biso ba congolais na kati ya mboka. Ezangai Emmanuel Namas. Emmanuel Namasina, merci na yo ndeko Emmanuel Namasina. Toyoki kuna bo vote mutu moko na députation provinciale, je crois kombo ekoya na kozwa isusu message mususu ya ndeko uti bongo kokoma. Merci mbote mwana ya mapinga
de kwazo sembo la malamu mebo vande la beaucoup plus gouvernement tozo zela ndengo lobaki na introduction émission défi à relever par le membre de la nouvelle équipe gouvernementale. Alors moi namboka nangonga oyo totali parce que wana sali na pouvoir discrétionnel ya tata mokonzi ekolo nakati ya cabinet na emoko est-ce que sengeli a reconduire ndeko gilenye mbombwizia topesi mbote sika zali est-ce que sengeli ko reconduire ba conseiller mususu parce que esika nyoso tumbu mama beza la kambo mape ya malamu ezalaka nakati na cabinet tokoki koloba teke bango nyoso tu bazali mabe ezali na batu oyo base distingue basungi mokonzi ya mboka me banani yango wana bakoki ko reconduire ezala directeur de cabinet tata mokonzi ye moko ayebi soki a reconduire ye tote ba remplacer na mutu mususu pour faire la constitution tote la reconstitution du cabinet. Mais to simba sikoyo etali bongo équipe gouvernementale na yebi kende ko sama lukonde ya kokende mutu mususu akoya ko remplacer comme Mokitani banani wana bankoki ko zala bongo ba ministre ya sika avec quel profil défini ni gouvernement ya sika sengeli ko zala na yango tout en tenant compte na ba promesse non réalisée o bande ko ya FCC bazali na yango parce que esengeli ko yokaka ba critique. Oyeba, o tamboli bien wapi, o avancé bien wapi, o trébuché bisika nini. Yomo ko mutu soki oko mona makambo nyoso to ko sala ngo ezali malamu, yeba ke oko kende bon na liwa. Bayoka kalito imokote bayoka ka mato imi balé. Mwana mboka loba nyama ne kilabalia ka ete pusana. En tout cas mwana mboka mwa makanise kimi muke okoko loba. Sikanga na yebisa oke na cabinet ya chef de l'État vraiment Naza membre et président de la République était pardon Oyebi Wanezali pouvoir Oyezali pas Yemoko un pouvoir discrétionnel Oyebi banani Oyo bako sala musala malamu to Oyo bako sala musala malamu te moto mosusu okomona ye pemene na chef de l'État tango monier asali yere moko boye o critiquer mais tango akendaka ko sala rapport moko yende asala kango malamu alors wana vraiment et ça peut dépendre d'un chef de l'État yemoko atala par rapport au discours ou ya sali par rapport au grandeur ou ya lingia memela mboka par rapport ya makambu ba vision ou ya za nango pona mboka en tout cas yemoko aza l'homme intelligent atala banani oyo ako travailler na bango na second mandat na nzinga nzinga na eto lokola bantoma ya ekolo en tout cas na tour oyo tata mokonzi ya mboka ngai mwana na yo musapili kolo communicateur national na kosengi sayo na kosenga pa na yo mokonzi atuka na tour oyo soki gouvernement bimi ministre yo ya kobanda ko sepela ba poudre na mutu longola ye a un esprit ya distraction longola ye mbala moko azwa révocation kana ndako tango ko sepela poudre na mutu mbala moko azwi pe lettre ya révocation nano komi biroté azo mema esprit ya distraction on dirait examen d'état omoni esprit Comment esprit osa qui n'angoli bosso ya ba imboka na tango ya prestation ya serment na yo tango za koloba tozo sentir peuple azo ko sentir que non quelque chose ya malamu eza na mboka oyo alors ndeko mwana mboka Félix Tshisekedi kota la ba relation te kota la ba connaissance te kota la mwana ya mama Kulutu te mwana ya mama Leki te o ndeko nanga na vandaka na ye na boye to sufwa na ye na boye te tango yo oza kotala bongo bandeko ebele baza kolela na nsima tango yo yoki mawalobi oyo mwana intel oyo ndeko intel tango opesi ye responsabilité yakei kosakana asepeli ya bibo oyo nazwi yango mpo ngai na président Félix Tshisekedi totanga ngai na président Félix Tshisekedi tosukwa na vite te zwa mpenza bato oyo bakondima bakoma baumbu ya peuple congolais bao bazali ba bon combattant oyo baza ba combattant oyo baza ba patriote oyo bayebi pasi ya bakongomani oyo tango bakongomani balelaka bango pe balelaka bango nde toza na besoin na bango na équipe oyo koya toza na besoin ya batu te oyo bakendaka famille mobimba na poto famille partout baza kolia baza komela tete toza na besoin ya batu oyo tozalaka na bango butu moi ba ko circuler ba ko mona ba préoccupation ba ko mona ndenge peuple a ko lela obosa na esprit ya ko sala obosa ni une chose ezala lolenge ya batute
oyo soki peuple a kolela pendant que peuple a kolia lipa ya kokauka na mbuma ya nguba ya 200 francs na mai ya lobo ye akekuna vandisi ba chéri ebele awa na enseignement kote batite kaka bambisa milele wana na shaba kote to kende kolia mwa poisson batonda ka mingi wana na ko vandisa bato na nyangwe pendant que peuple azolela yo pelela yeba pasi ya population mwana mboka to toucher point ezali important yondo ezali à l'honneur na mukula lilo population alobi boye mende komoko akomeli ngai awa alobi bazongisa Patrick Muyaya ngai na sengi bazongisa ndeko Patrick Muyaya azali na ebele ya kosala na secteur médiatique soki ba msusu bakokende bakende na sengi kaka ndeko Patrick Muyaya na mwana mboka Jean-Pierre Liaou, le deux personnes. Oye tikali, toyebi bisika nini bako kiko tsa bangote. Nazong se lio bongo maloba mwana mboka, tozali bongo kopusana. Population alobi boye. Tata mokonzi ako pesa ligne de conduite ya musala. Mesengeli ba exécutant, ba tosa, et puis ba sala yango. Ba yo ka ndingisa ya tata mokonzi, pona bango ba landa yango. Banani oyo bakoki kolanda ndingisa et puis le lenge ya batu nini bakoki kolanda ndingisa gouvernement yango esengele bima esengele ba nommé informateur ba nommé informateur a sala bongo composition ya gouvernement mais banani yango bilongi nini esengele bakota na gouvernement na kati ya oyo bauti kolekana misusu pe ya malamba bazali ndenge totangi ndeko Liaou ndeko Patrick Muyaya le loyo défini le gouvernement ya sike sengele sala na yango pona e répondre sur terrain na 6 engagements faits par le chef de l'État parce que gouvernement ekoya ekuvanda na 6 engagements et ça la population. Merci ndeko bino boza ba espère na kati ya média mwana mboka Patrick Muyaya aza penza espère na kati ya média c'est-à-dire et si quand azali wana ebongi na ye très bien ebongi na ye et puis nazo profiter lisusu pona mwana mboka grand frère o na benga ka yaya na ngai malgré nazo ka occasion ya kokuta na ete yaya na ngai Jean-Pierre Liaou likumunja we donc manaima cerveau d'état penza cerveau d'état bande ko ebele oyo baza ko senga pe ko zonga na ye mais et suki wana te kota la ba expert to kota la informateur kota la tata mokonzi ya mboka ye moko aza ko mona aza ko yeba bato nani banani oyo baza ko sunga ye penza na biso to moni awa mwana mboka Patrick Muyaya azonga to grand frère Liaou azonga mais tata mokonzi ya mboka pe aza ko tala na bato oyo esengeli azonga oyo azongisa bango pardon en tout cas bato oyo bako zonga wana to bato bako bakisama nga naza ko senga boya te na bavantar boya ko défier population te mais boya lokola baumbu ya peuple boya lokola bato bapesi bango mokumba ya kosunga population oyo aza kolela lokola ndeko aza koloba akolia lipa nkauka c'est-à-dire bo travailler na vision ya tata mokonzi ya mboka na six piliers oyo alobi wana en tout cas ye moko akosala yango te po soki alobi a éliminer ba ministère ebele ebele asilisa yango bokoloba aza égoïste te aza kopesa bino confiance mutu na mutu oyo bakopesa ye confiance to bareconduire ye en tout cas yeba ke oza mowumbu ya peuple yo komona te ke nga nabongi te wana biso moko tokotelemela yo boyebi oyo eza pouvoir oyo eza ya démocratie tokobanda kosalela ministre ba marche na ba marche na ba marche na ba marche ti okokite ebonga wana po eza esika na yo te eza esika oyo batie yo po osunga bayimboka merci mwana mboka merci tozali bongo kopusana tozali na émission ya vérité émission ya population ba réaction ezali kofuse de partout. Merci na ndenge boko landa biso de partout. Vous êtes na capitale ya Kinshasa kuna na lemba na flat hotel Ibra bandeko ebele bakota la émission le peuple d'abord esengeli na tanga bino parce que bokomi ebele bokota la le peuple d'abord na flat hotel Ibra na Gombe. Grand merci na Royal bokota la émission le peuple d'abord en face ya immeuble intelligent bozali bongo kota la émission na Royal également bandeko ebele bozali bongo kota la toko pusana pona ko évoquer
ba question mususu ya bino population ya babola ba imboka tozali bongo kopusana. Alors ndeko Luizon Musapi, eloko mususu ezali bongo important lelo yo ko changer ba ministre bilongi ya sikezali mabete. Mais eloko mususu sengeli ko évoquer yango na plénière ya tongo ya lelo okomona ministre akoti na cabinet ba jeunes étudiants congolais ba kosili saka na Unikin Ifasik Université Cardinal Malula ISP Gombe IEC partout ba université tout na ba institut supérieur soki aye na cabinet na lettre na ye kotika pona koluka musala bakozwa ete bakoloba kutu awa tozo recruter batute bako sala semblant ata bako recruter batu makambo yango elekana kaka na Kintweki okomona mutu moko boye tala na etuluku ya dossier aye na ba dossier batu batia ngo na enveloppe ya kaki njoka ba dossier batu eza kuna deja recommandé ba parti politique pe boza ko bomaka gouvernement ya mboka ba parti politique bozo bomaka gouvernement ya mboka eloko yo na deuxième mandat ezonga te okomona ba nomé ministre ya lingomba politique kingandi parti politique na bango etindi liste ata ya 50 personnes bakende ko travailler pendant que bongo jeune oyo outi bongo ko si sa classe azwa bongo licencié azana mayele akoki ko sunga bongo mboka pona za aza ko faire partir na kati ya lingomba politique te moyens ala bongo engagé na kati ya cabinet zalité likambo wana bande ko ebele ba komeli biso awa nyata wana pona ko éclairer déjà ba autorité o baza utala biso bande ko batoma ba enkolo ba ministre boye ba keso ki oza ministre oza ministre national stadi tango ba pesi yo oza ministre ya aménagement du territoire lokola mwana mboka Gilwando yo oza ministre ya ba congolais baso vesi province oza ministre ya batandasi nyonso ya lingomba politique songolote ya lingomba politique isongolote makambo wana to banda to bundani nango na 18 na 18 uti koleka to pe na deuxième na premier mandat ya mokonzi ya mboka ezonga ki to lingi bandeko tango batie yo ministre songolo pakala zala na motema ya mwana mboka likumu mwana mboka pituli wau mwana mboka Jean Pierre Yaou oh na fonction publique akotala elongite très bien abandaki kotala elongite na fonction publique aza kotala congolais oyo aza compétent ayebi ke eza fonction publique alors tobundani na makambu wana tata mokonzi il faut ba espère bazala pona kolandela kolanda ba CV ya bato ko nomme ba ministre wana te ba autorité morale ya ba parti politique ya ba gouvernement sa ta ko boma gouvernement na kati na mboka ba autorité morale na mona mboka ba autorité morale boko nomme bango pona ba CV asisa na boye atanga te bolemba bango te il faut bon nomme batu o ba kolandela bango liso likolo ya liso très bien ndeko na kenda na cabinet moko epesa ngai passe rapport ya l'état ekosalema na français mais communication na langi moko boye ya solo wana sadi ngai congolais na kati ya Congo na kati ya Kinshasa na koti na cabinet wana na se retrouver étranger munokomboka ekobeta ok makambo na kendaki kosala na rataki yango mpona communication c'est-à-dire rapport va comme ça na langue officielle mais communication na bango nyonso ndenge bazao na zane ti libota moko famille moko na munoko mboka ba ko sala na munoko ya mboka masolo na bango communication na bango zana munoko ya mboka mutu ba ko tinda ko za stylo il faut ba lo pane na munoko ya mboka mutu ba ko tinda ko soma papier il faut ba expliquer na munoko ya mboka esprit wana atukata tamo konzi ya ekolo telemela esprit wana toligi lisusu esprit wana te na deuxième mandat oyo ministre nyonso ayebake soki ozali doyo originel ya Kasai yebake oza ministre akoki ko travailler na bakatange na équatorien ya bakatange oza ministre ya ba équatorien oza ministre ya bana ya Kindu
Congo central. Il y a bana ya Congo central, il y a bana Kinshasa, ezate ke lokola nga na zui ministère oyo nga mo Congo. Kuna ekezaka kituba na munu. Non. C'est ça munu. Pesa munu passage. Toza la tata moko, maman moko. Très bien. Soki ozui ministère, mutu nyoso akoya na CV. En tout cas, bon privilégié, il y a pas bande quoi belle, de commission qui n'a 24 ans, mais étudier bac aussi sa classe mokolo na mokolo belle, allons y naie. L'état dans la bicyclette ya mosala. Dans ce que là 3 minutes, on y atali sous accélérateur et si quand on a expliqué population lokomoko par rapport ya uchiko loba. À l'époque, na mandat uchiko sila. Na bandaka ko kende na ministère moko kingani na kotanga komboté. Et puis ndeko wana azali bongo professeur na école Masamba. Azalaki bongo dire kaba ya ministre. Je dis bien directeur de cabinet adjoint ya ministre Kingandi. Mais pona kaka makambu ya appartenance politique balongole likolo ya appartenance politique na kati ya cabinet. Mais azali un homme compétent a ko servir mboka. Mais makambu wana na manda oyo soki ezongi c'est que mandat ya tata mokonzi komi mandat ya foin foin. Le ko la population ablingi mandat ya foin foin te. Et sengel ko ta les hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Et sengel ko ni ata kote wana. Ba autorité morale ya ma parti politique. Bo bimisi ministre nabino na Kingandi. Ba kombo ya ba jeune ya parti ba kende koton di sa ministère te. Ministère wane zali ba jeune o ba ako bimana université. Na ba jeune ndambu ya parti mutunyo sotu azwe bonga na ya sala. Oh kabine boton di sabatu ya parti bobo mimboka. Ndeko nyata na pesi yobongo 2 minutes aussi li sana desannonce. En tout cas merci yango ta koloba. Omoni bandeko boye ba ke boza ba umbu ya peuple congolais. Peuple ya soufri ya zako soufri boye ko sauver bango. Tata Félix Tshisekedi ayen esprit ya ko sauver. Mais bino boza lokola ba 12 apôtres bon mais ma évangile ya malamu bon mais ma misala ya malamu auprès du population pona population abima na pasi wazana ngo bosu na mokonzi ya mboka toboyi makambu wana makambu ya tribalisme mnokomboke ni makala kati ya kabinet ministériel toboyi yango totelemeli yango faya ya molimo wana kende. Ozota la oyo aza ya biso tete kongole nyoso aza azam de konayo kongole nyoso ye koluka mosala pesa ye mosala bolanda ba esprit ya ba president ba parti politique wana te ba recrutement en tout cas ba limbisa nga bon recommandation bengi bango ba frapper ba tuna ba election oui awa eloko oyo ban ba imbo ya ngoba kenda kolia ba Thompson ya minene awa na imbo ka ifo boyeba ndeko na ngai. Omoni mwana mboka luizo mwa sapili kolonde ya zaa sima ya mwana mboka rige ni langa bakonga. Très bien. Nazana nona sima na ye. Tango nako zala boye nazako prepare un jour 2030-2033. Ndenge ni un jour mwana mboka rige ni bakonga komona ke. Mwana mboka luizo mwa sapiyo lelo. Le baba verite pou sana. Okongami atuka kenda kochia loka sapo ba imboka bapo na yo. Très bien. Me lokola nako leka nako lo babonde. Eko misana na li pombote na vimbi sa mapeka na habite. Na kokite. Il faut na travailler, il faut na préparer électorat nangai na préparer ba fief nangai pour na kende kotia lokasa. Mais ba imboka ba président ba regroupement de ya ba parti politique oza koloba wana ba komi ko na tango ye liboso ya maponomia ba komi ko tinda batu na ba quartier na ba cité lokola ba ministre ba komi so chida ba moni mama za na mo boutique na ye onde ko yaka hoko ma député Congolais pe na kozanga koyeba tango ye chose comme député lokasa koti mama za na mo fona ye $3000 ndeko ba asa changer ba kesa na ba kambiste a ke kozanga ba kambiste na banani basangisi bango nyoso wana baza koluka ba mama wana ba ndeko wana ba kache ba ton dise na bango sei do ba te bango a travail ba ton dise na bango sei oh ba kangi ba candidat mususu ba ko beta winner ona okambongo a campagne oui. Mais mon fond n'a pas dit que je suis un polo, je suis un boy, je suis un minute, je suis un peu belé. Et ça, je suis un peu là, je suis un peu là. Et puis, je suis un peu là, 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 je suis un peu là,
baza kozwa mpona bango ba risque nango ba tete et puis on y ba pesa bango ata ba mbongo ya ba kapane ba pesi bango te do eza frappe ba ndeko ba bota musi ba tona kase ko ke la bino ba sei en tout cas ba ndeko eloko wana ba president ba recrutement et ba parti politique merci ndeko do se peli na yango te ata mutu na zui me ko ngota na ba pesa na ndo pesa na merci. Merci na yonde ko Luzon okozongela o mokolo ya mercredi okozala bongo na ndeko awa ya opposition. Grand merci na bino bozala ki ebele pona ko assister na grande messe politique en Lingala le peuple d'Abidjan.